Nous l'action. Hello. Hello. Mbote, na t'appelle yo. Ok, Na t'appelle. vas-y. Hello. Mbote. You. Hello. You. It is school. Wala ndiye comprendre. Bok. Donc Bok. Tala anglais ça faut sous ça on a fait rien. Bok. Billard. yes. Mamé. You. It is. Kai. Donc koi black. Anglais ça pas cité. Anglais ça kaka. On aime ça un peu. On aime bien lava. Oui, aux enfants. La va apolami. La voix ça là. Ah. On a mon oncle la poisson besoin de matoko. Faut le bon. You. It is. Bill. Back. Il faut doser ce qu'on y a. Is it is in car. Back. Ce que je moi ici. On nous sait mon bal masanga. On le dit, baby, you give me is thank you koi back. Ça va gam back. Obi banoko na regretter elo bushanga. Tandumbo. It is a Hein? Kai. Brak. Bak, alembisi ko, alembisi penza. Hein? My father, bien sucre à ma mère et pas père. Yes, thank you. Kinti mo pensi. Alobini. Thank you. Olobini. My father. What is your name? My name is Tate de ma mère. Prof, nothing in the Luba. Akila kipala. Becky. Naboui. What are you telling me? Prof, je pense que English very good. quand il y a un peu de seul banakudi. Very good is akanana. Goody. Prof. Becky. Koyeri. Comment on est? Awoloto na kumnanga. Eric. Papa Eric Dianzi. Eric. Mama butina dako samba. Bango ya zakula babese rense bazo yiba abatu bibilambela makechi boy. Yo comment on est? Ngai mama yipsa nga so nga zana batu belela lubaka kumula ngati po ba ya kuyiba ngai. La faut que nous tuna mama. Bango yo comment on est? Mama. ngai kumuna ngai ya kirasi sano bapesa ngai sano po famille mo matamu babota maka bango tu baringaka bandoi bango papa robi komboro. OK, mets-toi debout. Comment on est? Préfina. Tourne. Aujourd'hui, nous allons étudier zoologie. You. It is. Kabel. Besa mawe katikati. Baza bena tembes likian. Zindungu. Matembera mbalambi en bien. Très bien. Mais na mechari kayo. Nani mama konunga? Besa ko moko me. Kabela ngo katikati. OK. Bon appétit, hein? Merci maman. Mukolo abeti jibuli mo katinga. Bayabwe baza suti ata Nigeria. Allez Nibul. Allez à la spécialité. On allait à l'obate papa limbisa. Allez à la spécialité. Papa so allait à l'obate limbisa. Ba commissionnaire à restaurant Rolanda Mambaba. Yo uli falosa la couleur la suki no senga biloko musaka. Ozolia biloko mafuta mbili. Na so anga la basini. Na bien maman. Na mo ne kope ezo sisa mo malili. Yaka na ngoya mibimba. Est-ce que vous avez na télé mimi? Hein? Mama likabo ya kisanga tomba ndaka. Tena landa yo na libongo. Natanga notice na. Likabo kama na notice. Oya ligaba. Likabo kama na notice. Naza olema yela ba mi bale ya mibimba. Bobina matembes likian. Fofo semoun. Ya mibimba tango ya. Prophétie de prophétie. Yaka le Yo,
Yo, neno mwana kwa sasa na masiona mtu eh. Obi? Yaka ngo. Ingratitude qu'on a par des fois. Webi ke wana musala nzambe melana kopo. Ndenge oyo na kobalongo ndenge Bana biba bazoka ya ndambu yona pesi. lelo ba mati. Eya. Papa bolimbisi Ngaba mikala. papa Meki oza mungwa. Nana meki oza mungwa papa. Tika wana. nasini ya yo tosomi tongo de kani Oyo kontengo. Donc Aisha ito Bali ba délégué ba ya bazo Eza ka. bonus mo apoto lia. yo kutosombaka te ve mutasombaka oliaka mpona Oyo dia. Musana nzama zawa. Shalom, shalom. Shalom. Boni bino. To uti matanga na kingasani moi. Nzoto ndeba se. Yango bien. Bien. Docteur baki pona nini ya? Un peu de Mbongo se na kesi. Jamais. Molimo mosantu na alcool esimbaka te. na bien. Maman, baza ba pasteur. Ba pasteur. Wana biakre. Tokutana bango na nzela. Papa. Bateya biso to changer. Baoloba na kupona ba tatouage onga na. Oh, toza na siècle ni. Seme po ina za bobango na nzela. Est-ce que na siècle? Papa so mona biso. Est-ce que na siècle ezala enchaînement ba modifier yango? Bible nde jouir retard ko ezala na machine. Mama. Bible peksa alcool nini kabisa pota. Saka orphelin nazalaka koyoka moto na pale ndene kopekisaka te mwasi mbinga lokola ye nako okende opolele te fo miyembe mpenza miyembe yoka ti oyo nazotia o bato omona kaka naotiaka mpo nalasa mokeke bamona tumbako Encore comme ya zolo. Covid tetesa Covid. Oza pela yo mona ka tumbako me inerbe na nzoto ya moto mobembo nyonso awo mobembo menga mutu na lingo ye moto ya liboso yo balelanga jeteme komakari oyebi ke suma ngeno ni ligrese mama na bebe kalili na mobali na ye suma ngeno ni consola balobi videlo na nzoto mwasi boyengela bien biso bato boye fo remorque obeta pena ngomba ki mpese boye lufu tetele mwe C'est bon plan Kembe. hein Na kozwa moko okuka no tendresse te. Aonzo mbo. mama biso toloba ngana za mbalo bajala mbalo balobaka na mbongo kozela ngana tendresse te po première lupango na futila pembeni ya kankoko rege ezaka na espère rege Obata manini yango. Ah, usala mabe, pokisa mtu mo fosa sek boye. Cheka muna mona kate, na uswaka oya ngai, oyo no tika. na poko za sumu Mbo za mukete, hein? Yo ntino ngolo bato matango makimpesa ngo matango ka boye na $40. na poko zwa Mama karanga nzoto mikinga linga ngo to yebe ngo très bien, bakisema mbo. na poko zwa Na funwa sa. we tikali tozana matanga ya colonel Nero Sasa bacha buzoba na linga. Kari Linga bacha buzoba. Kari eza di compte final faut tant que ça bolingo to biaka ngo maleme Bon de quand final odo yo tambo no kana $40. Sasa bacha buzoba te. dans le pesa boy zela ka sika bon yo melisa nganga pe melisa ça le quoi continuer Nande ni kona $60. Na meliso. Baksa $20 na meliso. Kari Nina wo. ko umena na kiti yo buka kiti ba On va sentir bon. yo fona ça je bla kiti pas Gister o tamna bon kiti ali bende Nga kina vite. OK fi Nko ba teni no kotsa. Ndeza la ka eko no ko. Ngosa no simba za ka. Ata misa Kari next sala. oyebi yo toza mwese mokonzi boye basala monime eza te mpo kolia matière argile ekokende
naboya So, mwana yaka, viens, petit. Kovumela te, yo moko tala provision. so osomba biloko kasi ko ngo banolia liango Nambo menzoto. Nambo menzoto. Unakwendeni na Zote ekota bokauki. yo po bimalanga foko omele loko po bimalanga foko omele loko Comment yo pamba? Yo pela bibi sala sala fo na sala. oza pena bon esprit na omo koteka te omo ateke na oboye na bibwe Ozana chikata. Ozana pona madame, ozana chibol. Zanga kita mata kita. L'élève la match à l'air et na tout. bibwe videlo po yo bimalanga foka omele loko Et pamba boy na kufi. Et pamba boy na kufi. kena bilo na Ozana avocat. Changa sama na. monso osali boye lelo osala te mela ekangamo otelema ozanga mamba osala Yo ta mona yani mos. na bilamba wana ozala Nzambe soki ya Kinji mpenzi. Ataka babi. Yes of course. Otaka bro na moto na bosu ya. Mon père, bonne nouvelle. Voilà. zala na mopandi ovandela postate yango mopanzi ndeko nanga mpe nakoma ponto nzoto na bapa boye mpenza nzoto alingaka mwasi moko mwasi wana na elongi ye me koto nyonso ye te Bonjour. C'est Aïda. aida mono azalaka kisenge to banda oboya nani Aïda bongi? Obongi? T'es le Nzambe asali. Nzamba lobelo penza. nzambe alobelaka T'es le Nzambe asali. Mama. T'es le Nzambe asali. Papa to kosi ni pito makambo. Lava. Pito sana ngo yote na Nzambe. Kanga mana Nzambe. Elongi mabe na yo injuro kubonga lava. Amen papa, amen. Susu moi c'est boye ngai vie na ngai changer. yo mpe kangama na nzambe Total. eloko oyo ekopanza oyo epanzana oyo tokomema mpe na tayere atongi yango Trop tard. Mama pour la prostate papa okufa no kaka yo. Tu vas nous compter ça. longola kuna longola mpe ndeko na ngai Tiki Pino, toi, tu as quand même tantôt sur la Aïda. oyo malamu biloko ya libala basasombi Yango Nzambe azangi na tina pesa ki révélation. Makasi. Ya moi aussi. Et c'est beaucoup ça na fort, na pena zo moi c'est bon. Beaucoup ça na pena fort te pena. kaluka talobi ndeko na atia nano na bomoi irene soki buibui yo zwana buibui Mais nganza mazobi de l'autre. Na de yo mpe nzambe olobeli te ondimaka no te nzambe alo Aïda bongi. Aïda. Simba. Seki ngabi na prostate na. Ina amboro njaka ko. Makaro dias. yadelwe Ndianga ndo ndia. Nangaba. yango wana Nyonso tosalaka na se. kaka wana seko mwana mwasi te wana mwasi te oyoka ngai te oza tata mokolo okende koluka mwana nde Tika mwasi ya bongo. Papa tika mwasi ya bongo. mosusu ozomonika bozomona mna emoko yidi mokuma yango wana sikotala ndenge ekosote postate yango wana ekomi biteni batonga yango na taye tokende yango na survillage to nini Nana banga malédiction. Yo moko populaire. apopola nini amadaki okufa na bisengo na ye kunali ngai nazalaka Papa tika mwasi. eloko makenga na sana Docteur. Docteur, oh mon dieu, t'as ma taille la gagne. Oh là là. C'est truc de ouf. Les bourgeois. Yahweh, la vie. Wela basukana nzela. Wela la vie. Wela basukana nzela. Ah, platini bala restaurant na vocal. Ka kolela na ngai. Ngai likunzi ya famille soki nazwi te na nakosalisa nzambe. Ata bavoix okoki kotia ya facile vraiment non difficile kaka tozo préparer bastudio donc totika so na une semaine après tozokota bastudio ozobeta bademi temps moral eza bien te qu'est-ce qui ne voit pas moral eza bien te na nini femme tema plein compliqué le na ntongo fort ronde compliqué mère ya mo moral eza bino ndulongo ndule eza patient pour sina bandele lo bandela beta et puis kotaka maman vocal wana ya babi
Papa Nathalie alingaka be. Papa Nathalie alingaka ileng malele. Minute apparemment c'est toujours la vie. Nakalomi na bino nalema na babokare mami. Ata lelo nasuite lobi nakozwa ile malele platini banzuzi. Libéré motema na nga nasaka na lokola l'option de nature. Charlene Makanda yoka 2 minutes. Yawe apesa majima kwa makasi ya kozua. La vie esali na moke yo kozua anes moshalo batela e edonzolo ko Jose Mukeba parfait e Junior Kito Jacques Nguni Emile Nzolo Kito nakota nanganga te bonga na ngate kasi muno ngwa bobelela ngiro bokubengisa abanini ayoka akoyokela ngana bamaye ozoyoka pena musisa kingo ebimi musisa mutu ebimi et puis ozoke libande ezokrashe mais boyema kozala pemene eza kozala musicien mais yo mpe kozala nzoto mike molai okonda eza koyeba oyemba te ozoyemba kutu bien te animation ozosala ya bien te ozoya reta en plus ozoloba président vandi wana respect eza mpe na oti nakutu soki ezalaki yo président mai na longole lelo po bamisi apembe mpe ya babiloko akala baseka bajengaka bavon marie mise lelo fo bazwa yo mwa fo amwa taille le bazwa oyeba koyemba te babiso to bafleur ya mouvement oyo bafaso nde bendaka bamomi influence ya bamomi eza babiso lelo so biso lolongwa yo mpena bamomi akolanda waya na mouvement siti bafleur ya mouvement ni yo ozoloba yo koma bule mouvement oza ya yo donc noza wana kutu kobwaka ozoyeba kobwaka te ozosala cri ya malonga te eloko te et puis ozoya rester okota bato en pleine répétition ozoya mpe otyaka makelele yo miziki yo mwini nongo oza wana kobula epike apandisango mpa momi nyonso baka mouvement gezaka président ya mouvement oyo yo na président epuis nanga babula kuta malongo yebaka na yo te mwini bokata bachance lobi toya pa producteur na grand hôtel producteur à mouvement ayaki pena azo produire mouvement ndezo atobanda Kenya to Lubumbashi to kobeta ba côté ya ba Maroc doza wana olongwe na chef ya mouvement na nomaki en lobby devant producteur na grand hôtel. Tu mérites d'être président de cet mouvement. C'est moi le leader ngam na nommé personne na obangisa na kata mouvement. Allez pendant obete la lettre pendant soit mon dark slow matata suspension de pendant surprise au chaka ba dis so comprendre c'est dit l'éternel président bi yo zo ba bilubela pam obe elonga bilubela pam neni yo oza chef en répétition chef d'orchestre nezo que le bito kuta na producteur ultimi fala otuna na pona ni lobela ite so doit influence à mouvement donner na zawa maître we ya mukuna l'état oya mabele Nikolo Nzambe na seye na masa na maître Chikeva o lelo azosala ba fierité ba congolais na kata balonda pesinga petit moko mokie na mouvement soko yoki petit wana obosa na tozo petit na bemba suka mais na utoko na petit na tiba kotaba ki sans surprise mais falo benga hein bozanga ba raison mo prise na tena tenir ola tete biso no so lo bagana se moni biso tugo kaka ka tenir city au milieu yo za statut de la liberté le mouvement si bien bilele mais on peut koto kosu ya bilele ezali tuberculose ba kosu ça na cadre ya ba symptômes ya sida ya yo comment on mena le mouvement ko créer après ba créer été non ça ka ba mai mais betela c'est ben on a aboaka to ba masima mouvement ça ba biso ko yemba mutako sala ba yo kayo on m'a dit chef, on a raison. Philippe Changa. On doit danser maintenant 2 minutes, pas 5 minutes. Maman Lingomba, alléluia. Amen. Bane na Nzambe, alléluia. Amen. Nani mokonzi? Yes. Nani mopikisi? Yes.
acclamons très fort Jésus. Tokotanga na mukanda ya Jean 3:16. Jean 3:16 et lobby boye. Vous font la bateau boyo. Jean 3:16. Attends. Car Dieu t'a aimé le monde. Il a donné son fils unique. Le fils unique. Fils manquant. Afin que qui croit à lui ne périssait point, mais qu'il y a la vie éternellement. Alléluia. Amen. Ndeko molingami tangu nzamba keli yo amoni pamba tali bike no bikela balonga na keli fula pesa bango mwana nga afeke oya kundimina mwana nga ndi azulu biko. Alléluia. Amen. Te ya papa nana ko kusombela pasteur opile nazana de nini fusona te yango masaka moi tension nini kima c'est opile Jean souffre Jean surtout qui na Jean faut ça mutu bien donc tu na terre bien Jean volonté. Alléluia. Amen. C'est la vérité. Okomona ndeko mwasi la parole parler Azeza ya mukie molingi fi ya kindumba ndeko mwasi azeza ya mukie bazako mona wena ba flamingo nzambe ko kulimbisa yo bulimbisi soki mobali eza ya mukie mokomona yo na tata mobiba. J'ai un témoignage. Papa moko côté na biso ya muluba. Amen. Papa sakola là c'est le flamingo et papa kendaki mwana yepe ya mwasi akendaki mai ezalaki te tata bimi pake nakutokela makangu na ye mai mwana mwasi pa bimi pake nakutokela mobali na ye mai bakuragema bakutani ndeko tala soni bandeko basi bokoyokisa biso batata na bino. Alléluia. Amen. eza kaka bino basi te elongo ne bafrère frère komona okia mosala mbongo nekoma na ndako bokotika mbongo na ndako tala ekomi mpa bamakangu lelo tukumela na septemba lobi tukumele place boy lobi tukusala boy mais nzambe ya bolingo aza na susi ke atili biso mwana na ye afin ke odisi tukundimela ye esala mina biso na kombo na Yesu. Alléluia. Amen. Elonga na makila ma Yesu. Alléluia. Mwana na Nzambe Quelle pas maman, tant que ça n'a pas hein? Je vais pas passer la vie bon ça pour boire la carte. Hein? Assez moi belle soupe les gars. Yesu alobi botika bana mitie ba ye pana na tobo bo konsertulize lo ndenge na bango. Amen. Yesu alobi botika bana mitie ba ye pana na tobo konsertulize eza lo ndenge na bango. Ayebi lisumu te, ayebi kufinga te, ayebi kutonga te, mais na biso mikolo okomona kaka mutu osalaka na ye ye wana aza kutonga yo ufali na ye bozumela na ye ntango ke boye o frere wana kutu o ye kutu ndeko bososobokoya nzambe komi pene. Amen. Pastor balobi kukonserkoza ya bana mikeme mwana azoyimayima tata na ye aza vivant mama na ye mpe aza vivant apele lui bobengelaka mama na je vais prier pour elle. Je vais prier pour elle. Maman na yewana. Ah, c'est la boîte à la mikakata no mwana. Ma fille qui dit, na ko sambela.